après qu'on y na ozwa nini après qu'on tonga ndeko wana après qu'on boya ndeko wana ozwa nini donc bana nzam to koma même ko boya na ko yina na kabiso na miso na intérêt mo côté obanika ko yina des fois boye bana to banika ko tonga après qu'on tonga yi après qu'on yina yi ozwa nini après tout moto na moto akende ko décortiquer selon ndenga ko yoka message za na 4 eza na 10 titres na 4 10 10 parce que maboko mibale ça ka 10 biloko ze bele kuna na 4 le monde méchant za na 4 ngonga ezana kati bonzambe ezana kati donc mon Christ kongenga ezana kati ayali elombe ezana kati donc biloko ebele ezana kati bana nzamba opambo manango elengi ya soupe eza molambi ye mungu fo apprécier eza malamo penza eza musala ese bongeza kitoko bana nzamba ko pambo ama na musala tango zwango ko yokango ko aider yo vraiment eza musala malamo penza o ebongi ngabo ko na apprécier yango nzambe andimi yango bana nzamba ndimango et côté la mandat qu'on a bino et qu'on changeait quand même quand on ébélé la vie puis la commission nzambe ndenga pesa ka inspiration nzambe kumama pour les locaux pesa biso pour être peuple rosa la bini nazo bande que belé bazana difficulté on se ko interpréter ba bande mus to yembaka na style à chorale bazana difficulté alors mais pour ça la bango eza ba message mus to yembaka na bande mus su ba yemba ngope eza malam alors ko les la wana ba demande na mona ki non cette fois-ci na sala album moko en carrière solo na tiango ba biloko nyonso na kati we ko sunga ba toko ebimi et permettre ba nyonso ba yembango parce que za bile to bongisa ka pona église ko tala yesu tanga okende ko bondela na ngomba na sepela ba ekoli nyonso ba zali mazui 3 akeyi pe akomi na bango la bibo zelanga yao azui 3 tiki ba mususu me akomi ne sika moko pa lobina 3 wana bovana bozelanga akeyi akiko sambela après azongela ka bango donc mokambi azaka toujours na vision moko nkolo apesa ka ye mais tant que ça m'a opposé vision ils attaquent à Kaboué na bande tout ça toujours pour moko ceux qui n'ont pas bilongi na barou tali ça que et ça Fred David a toujours soutenu na bande quoi ça na bango ensemble peut toujours ensemble bisous d'abord na bande au Kaboué les amours passent et là au Kaboué la bateau ça masumu mbongo nini David qui m'a galé sumu qui m'a fait penser bango boy loco là bas Obama mutu flash peine à jouer ça bino que bande quoi il y a chorale longo la Fred David ça peine à studio bah nous quand on travaillait album il y a groupe oyebi tango balobi na ndako atata biloko ezala mink ngala za tatata lidera za tata misye moka koza na problème okotika ete makoki musunga koza nango frère na imaka na koza nango te alofu ko senga pa na nzambe nzamba pesi vision pourquoi pesi vision azoyi ba keno na tie mutu pambate alobi mafute ko sopa na mutu ne ko kita also na mutu eloko ezate alors mapekala ne bakozwa nini donc za vision ko la pesa ki na talisi yango bandeko na zoko bandeko bayimba banze mbona très bien bayebi yango nyonso to répéter ensemble titoa na studio ensemble na bango soutenir na bango na prière donc ze loko to sali pour église za la béni ce qui peut faire David au pambola yango automatiquement et ko za la li pamboli ya groupe mopimba tombo tambu maya molimo yango nde Yesu alingi Eko kesa nisabiso na bato na mokili Zongi sela sata misala na yeo Kotonga lokuta misala na yeo baninga Zongi sela sata misala na ye Don zamba lingi to zongi sa To zoba fruit ya Saint-Esprit Parce que mbu meza mibale ya satan na nzamba Nana loni Seman sini diable ati nanzoto na yu. Esko ko ozong se la ete, ozo a Saint-Esprit. Moto azui, vizu ya posa mote manaye, malobi nzamba lobi na ye. Eto yuko verifiye, nzamba ya lo baka kata, tango bozui ya kana tango pas nzamba lo baka te. To yza biloko to ozo ko se la nzamba maka monsouz, yza posa mite manabisu. To zong se la satan ba seman su wana. Eto zo a Saint-Esprit, evanda pour ke sunga bista la. Oko ko tombo ama, oko ko sala nyonso. Me bien eme. Après makamboyo un jour tozo luka mboka moko boyo mboka moko tozo luka kokende nzoto elia kemela kama un jour okufa alo mulimo kende wapi donc ça message on ko la pesinga toza la série po to bongisa bo mona biso to bongisa mboka alors na ko mona ke batu mususu ti lelo azane me serieux mais na ba semence moko a diable mususu moya ko ma serieux zate parce que diable sa coach ça déjà alors na obonde la etenza mbalo binanga David na bandeko nyonso tozo biloko wana retour à l'expéditeur mulimo mabia liboso ko bengana na nzoto nayo eza lokuta lokuta pe mulimo mabe tangote la kindoki kindoki ali boso lokuta de Jésus mais mona lokuta eza mulimo mabe telemela ngo pe pona nini na kosaka parce que bible lesol bana Jean 8:44 bato ba kosaka ba uti na diable donc ça Matthieu nzamba zo pesa biso na David na bande konyoso mona to zong c'est la diable ba semence na ye ce que moninga la carte ya DVD oyo parce que eza ndeko ya swinga mingi ndeko sœur Nancy Bouz a swinga mingi na kantina 4 album pe ayembi a swinga mingi nzamba pambo la ba Kristo nyonso
bo consommer album oyo tango ko bima vraiment bo zwango na motema mobimba ko la ko pambula bino tozala besoin ali sungi na bino frère David ozomona na te ozomona na te David azala na li sungi te paternel te azala besoin ba paternel ba monana zala ta partenaire Yesu Masia na nzia musalo to sala nkolo na lola au pambula ngala ko bosa na bola mosailinga me ya wenza mbaza kana carnet ko koma makamu nyonso batu ba sala kana sena mo donc tango ko sunga musalo nzamba ko tiona agenda na ye mukolo moko ko ganga nkola ko yoka soutenir musalo nza na muke o nzamba zo pesa yo bien aimé oza wapi na bisika ozali atana muke ozozwa soutenir et ko sunga penza alors ko bana ko tuna le soutenir que frère David o mona soutenir ngeni donc tango ko tuna ngo omona keza normal mais tango ma koki ko zala en tout cas kolo akozanga te ko pambola ya wa pambola PSPH wa sungi biso na musala oyo apambola bande ko nyonso ko la pambola numéro de téléphone ezali ya wa 09 98 31 96 33 09 98 31 96 33 089 79 41 267 soki obengi okozwa biso ya wenzamba cha bino na mitema bo soutenir de vidéo yo bosombango pote na kati poko découvrir makambo ebele yawe apambola ba Kristo nyonso na mokilimo bimba boumela ba Kristo kino yesa kozonga ata pas toti kankolote bula muna nzambe na mabota na bino na komone Yesu Kristo ligambo ya ngonga ezali kamba ngonga e moto na moto na ngonga naye ngana ye mbingonga ezali kamba ngonga e Zali kamba ngonga, ezali kamba ngonga e, moto na ngonga na ye. Tala, montre zana ba iguye misato. Minyon se tambula ka demarche mon kote. Mena tango ba zana bezwen, batala e, ka iguye mukuse. Zala ndenge yo nzamba tia yo, nzamba yebili kamona yo. Kolo, azana bino, matondo mingi.